Bonjour mesdames et messieurs, merci de votre fidélité sur Congo Live. Jeudi 7 décembre 2023. Bernard. ça. Oui, Sangomakonzi. Bonnie. Kimia, kimia, kimia. Calme, vraiment. bèmeeza teprobme eza te tozaka serin toza serin surtout tozaka na esengo ndenge nini ozosaka mosala na kati ya mboka na biso vraimen ozomona ndenge toza vraiment mikolo vraiment mingimingi vraiment sur le terrein mpona kopréparer arriver ya mokonzi ya mboka le président de la républiqe félix antoine tisekedi le momayfachi beton vraiment mikolo toza vraiment na terrain tozosensibilize vraiment mingi mingi bagomatracie mpo uh, na komona ko ndenge ni mokonzi amboka azoya ifo toyamba ye pena donc na makasi moko na vivacité moko asentir pena terein oyo eza ya ye c'et ça msele journaliste uh, wana terrein oyo eza ya toute la république démocratique du congo eza ya félix antoine tiseke cilombo c'es le melleur président du mome ce le melleur lon cesaiwi sa shofla très très fort bafarde ce bausaya mosala ndenge esengeli vraiment bravo mingi euh, avant tobanda bainformation na biso euh, ndenge ka ezala kaka tobana na mwa lisense moke lisense atonga euh, lelo gdi ezake soko omoni moto na oyo ya confiance abalukeli yo wanakeba soko omoni motu na oyo ya confiance abalukeli yo wana keba bien informatio na biso ya ntongwa lelo tobandi na koloba ke kagame motu na ye moko boye ya sir genero na ye moko boye ya sir kagame aoze koyebisa ye yo mpe kende kosalisa bandeko naoy baroanda baoyo baza na 123 kende mpe kosalisa bango kuna na bitumba ya kokamwa eza nini balandi na ngai ya kongo live tv bobamesana kolanda chane kitoko oyo epesaka bainformatio na temp reele bóyoka likambo oyo kagame ayei koyebisa general na ye siko moko boye ya mokofya oyo atyelaka ye confiance alobeli eke kende kosalisa bandeko na biso barwande aoyo ba baza kuna bazobondisa kongo butuna moi yo mpe okende koaporte 1n plus vis-àvis na makambo wana ya kokamwa sikoyo eza ndenge nini ofise wana monene ya ye alobeli ye nakokende kuna te parske faso oyo bakongole bawazalendo bafardece bazoboma biso antuka ngai nabangi na ngai nabangi na, na ngai tozokufa lokola banzinzi alo nakosazarde lisusu te kokende kuna talá sikoyo ndenge nini na bagenera na baofisie naye ya mineneminene basi bamoni aventur oyo kagame azosala vis-avis na kongo entouka eza komema eloko moko te kutu eza nango coze moko nble te yango tozoloba awa chaqe jour avanture oyo kagama azosala azoyokela peple na ye mawa te tala sikoyo bagenero na ye mokofya ndenge nini bakomi kobima ye bakomi kowanga na ye par raport na komportema oyo azosalela kongo kuutu soki atali mosika te makambo ezokende kobalukela ye mabe nde ozomona soki moto na oyo ya confiance abalukeli yo tikala koyebake wana confiance ekatani po ato bambi ndenge nini linzita ekomonana kaka ato bambi konfiance oyo ezalaki natirele soki ekatani ato bambi yango ndenge nini linzita ekomonana kaka na ntango linzita emonani wana tikala koyebake konfiance eza lisusu te wana eza premiere informatio na biso balandi na biso ya kongo liv tv oyo bamesana kolanda chane oyo kaka bakoto oyo nde topesaka informatio ya kitoko parceqe mikolo oyo eza ndenge nini bato nyonso république nyonso ya congo donc mboka na biso nyonso egénéralité bavie na biso oyo balandaka biso na bamboka mopaya bamesaná kolandala ndako to oyo bazoyebisa biso bapeti na biso bino bato boza kuna na banɔrd kive bókontinue na kolobela mboka parske alire oy ndenge tozokende entuka soki botiki kolobela mboka ndenge bozosala wana toyebi te soki tokozwaka bainformasio oyo lisusu wapi don bandeko na ngai oyo bomesaná kolanda kongolevitv bakongole ya de per e de mar talá ndenge sikoyo 6ma baluka 9u vvi bagenerox ya agame akómi kobalukela ye sikoyo donc pour vou dire ke tozokende na kagame kaka malembemalembe tii ndenge tokosiisa ye akoya koserendre kompte ke bakarte oyo abandaki kosala oyo amesaná kosala entoukas pour le moma ezoleka te mpo na nini komona ndenge kongole miso na ye efungwami deuxième informatio na biso mwanamboka omoni mikolo oyo kolanda na politiqe kolanda na baafricai ndenge nini miso na bango ese fungwami basi bamoni mosika omoni bamboka bamboka lokola bagabon bamboka lokola bamali bamboka lokola oyo to, tobengaka ba burkina faso bamboka lokola ba afrique du sud ba eropéen ba oxidanta basi ba bamoni ndenge nini bamboka wana baza lisusu na memise te parske kongole e africai azokende na kofungwama malembemalembe vizavis na politiki oyo ba baoksidanta balingak toujours komemela biso ya kozongisa biso nsima alo bamboka wana nauti kosite wana bamboka wana baoksidanta ba eropéen ba baza lisusu na memise mingimingi te kati ya mboka wana anala enkore plus loi basi bamoni ndenge nini baza lisusu na memise kati ya bamboka wana bakomi kotala mpe rdec kala tro mpe ekobima bango alor eloko wana ebandi deja kotungisa bango mingi surtout avanture oyo oh, basalaki avanture oyo oh, bayaki nango na nzela ya kagame mpo aya ko impoze biso guerre koto ya 123 bayei komona mpe avanture wana ya 123 kongomani ya de pere de mer bakongole nyonso oyo baza bipai baza libanda mboka obaya vi na kati ya mboka baza ya kotelema vis-avis na guero bamoni ke avanture oyo ya gero oyo bayaki koimpose biso kongole azokende na kosi sango alors baza deja koyimayima baza deja kozala deja na na kozala faible alo viz-avis na -vi eloko wana sher compatriot boobamesana kolanda kongo livi tv mundele aza koaccentue kaka bastrategie na ye soki nga na yo lelo oyo toza bomoko te tikala koyebake monguna ye azolala te alo vis-avis -vi na komona ndenge meme mise ya baimperialiste wana eza lisusu na bamboka lokola wana te baafrique du sud bamali bagabon baburkina faso baniger alor ndenge bakomi koperdre sikoyo mem mise na bango na bamboka wana sikoyo na lire yo ndenge kongole asa atelemi baa komona ndenge nini kongo mpe bazokende na koperdre yango alor baza kosala ndenge nini nde no ozomona makambo bazosala butu na moi mpour kayake ngai na yo kongole bazwa yo bazwa biso nyonso lokola ndenge motu azalaka na esprit ya mabe ntango alingi ayi ba soso omoni motu oyo alingi ayi ba soso abwakelaka ye baloso mikemike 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 ti ndenge nini akoya kokɔtisa ye na ndako embala moko azwi ye alor sher compatriote na minit oyo parske koto nde bozwaka barevelatio ya boye ba nde ndenge bongo mondele ase ayei komemela biso bafo oposa oyo bozomona ntango bafo oposayna bazoya bazobwakela biso baloso moko boye baloso moko boye tina ndenge bakomema o na kati ya ndako bakangi yo lemoma ete arive ya os kosove mboka na biso parske mundele azolala te ba imperialiste wana bazotinda bato na bango bato moko boye baswadiza bazomibenga bakongole omoma oyo baza bakongole te loso wana bazobwakela yo ceun fao ya kobenda yo mpo bákanga yo soki lelo oyo totikeli bango nte ya kobwakela biso loso wana bótikala koyeba ke tokoya kokangama il es temps ya kofungola pena miso na biso tomona ndenge nini tokosove mboka na biso rien ne ser ya kobwakela yo los wana parsque okoli yango epui baye kokanga yo babomi yo ce le temps ya kotala ndenge nini totelema bomoko kongole ya libanda na oyo ya kati totelema tomona ndengei tokosave mboka na biso eloko yeah, e okay. wana nazobetelango 7e chaque jour il e teps ya kongomani nyonso lokola babiso ya des par et de mer tolamuka Tout le monde a négligé de sauver Mokanabiso. Ozolande et le coin, monsieur les journalistes. Donc, il est temps maintenant il y a Congolais à la Mouka. Vis-à-vis, n'a pas -vis, il y a des impérialistes. C'est ça, monsieur les journalistes. Donc, des fois, es, le moment est arrivé. C'est ça. Oui, oui. Oui, oui, moi, Moka. Les Congolais ont fatigué. Hein? Congolais a fatigué na Congolais a fatigué vis-à-vis na Baventire Oyo ba imperialiste ba lingaka comme melaye ndo zo mona ba yekozua l'envoyé de Dieu oyazo linga ko changer makamunyo swana c'est ça oui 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 pourtant les francophones sous soudana information siko ezan ngenni par rapport na bitumba bitumba lelo to la muki su j'ai dit bitumba ezan ngoka kafu. kobanda le ndi mardi mercredi lelo jeudi monguna azokontinue kaka na kosibir baperte moko énorme nalobaki na bino a lafoi pass moto nyonso oyo akozala na bezoi azwa bilili baimage bi, ya bibembe ndenge toofaire soufrir 123 abenga kaka biso akontacte biso tokolakisa mosala oyo bacompatriote na biso bazosala parcke nalobaka lafox pass yakolobaki omode na ville agoma vi toza na nzela misato oyo eravitaaka eh, vile na biso agoma asekiconcerne biloko akolia alor rebel telemaki nzela moko asa fandi kuna asa moniki voila nzela oyo soki nakangi yango antoukas goma ekovivre nango te nde nzela oyo ese tikali banzela ya kokende tina banive ya kisangani banzela ya kokende nti na nive ya bukavu banzela wana eza souscontrole ya bakompatriote na biso bafarde se na wazalen alor bitumba oyo ezoleka mikoloyi eza katikati ya banzela mibale wana alor kuna sikoyo makambo eza ndenge nini 123 azolinga kotante butu na moi amona ndenge nini akozwa lisusu nzela moko or kuna nde sikoyo tobengaka final nde sikoyo guerre ezosalema kuna na ndenge moko ya kosakana te eh, gloire adier bacompatriote eh, na biso wa zalendo na ba fare de ce bazosala msala moko oyo tobengaa na lopoto énorme cestàdire 1n vtur azo sibire éshiec moko total tozwa deja na baimage oyo nyonso akozala na mposa abenga biso akomona nde totindela image le moma ete arive ya kongolei ya kolamuka parceque jorgi Moi, un, lobby le 8, il faut essayer et dégager objectif à rebelles moka oyo goma avant que le 8 nous, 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 nous nous, nous et coma nous sommes on malgré cela to féliciter nous, les compatriotes qui ont fait un échec énorme nazo yebisabino balandi donc c'est à dire quoi nous 23 na ndenge moko ya kosakana te vis-avis na bafardese na biso bazosala baeffore na bango mai nzambe y likoló azoconfondre bango nde yango ozomona malgre te kagama atindaki lora nkunda lorat nkunda ye kokomprendre guɛre oyo eza koto oyo eza gɛre moko mystique oyo ezotinda ya sokoyi azoya koravage pená donc rebele na ndenge moko ya kosakana te bandeko oyo bamesana kolanda kongola vitv bozala na bino aleis baplace nyonso oyo bakompatriote na biso bazali eh, bafar dese na biso bazali baosala mosala kitoko emonguna eh, azozwa éshec sur éshec toza vraiment kopesa bafélicitatio mingi na bafar dese na biso vis-àvis na mosala oyo baosala détrime ya rebele wana ndenge bazosabote ye mikolo tosi totkeliye de teren oyo aya tobunana naye terei ya liboso eza wana kibumba ameka kotya lisusu tembe wana akomona ndenge nini bakosaboteye mikolo tobendie lisusu bakote wana bakote a kuna na nzela ya kokende masisi parseke kuna tere eza pene apolele tozobeta ye na ndenge moko ya kosakana te longonya mingi na bacompatriote na biso na mosala oyo bazosala e surtout na ba farde se na biso baotika bendele kwea te baosal mosala ya kitoko cea mesele journaliste par rapport Donc, que, ba TV, ba, na ba informatio ya guerre don pour voudire ke balandi oyo bamesana kolanda kongo live tv bazala na bango deside te mosala ezosalema kitoko tosi tokomi na final na final oyo ndenge ezosalema match eza kitoko mpo na republique democratique du congo tozokende kosove ko sikoyo mboka na ndenge esengeli awa ndenge tozoloba boye match ezokende na kosila parcke lobi le witi eyc ezokende alors 123 aza totaleme kwence malgre batikelaki ye baminduki bi, bibundeli oyo ec etikelaki ye yango tozoloba awa na menit oyo ba phare de ce nabisso ba valende ba bazalendo nabisso basala liso licolo aliso parce que ba ac ba tikela ba 123 bibundeli c'est ça Bernard, oui ya ya, a, ya. Ye ye et mati a wa ba 7h oui oui na monaki ngonyoso nyosomi balé ah. na monaki malgre situation oyo ekomelaki nga na ntongo namonaki de sokoi wana na minite oyo nayebisio rwande azozanga sokamikotia siko sikoy na nzete po abatama parseke mikolo tobenga esus sokoi te tobenga ye ya sokoi parceke po ava frape yo ayaka nano azobatize azo, azo, azo yo azolakisa yo bolingo ontango sikoyo akobeta yo ah, ndekoama zoko abandeokanisaki aza eh, yayaaza aminanga nzoko aza nde demo mikolo tozobenga mata, ba, ya sokoi auti omata okoyoka lisusu bakotindelanga lisusu baimae parcee d fois te imaji ya banyangala ba kata wana ndenge tosisana bango ba game azokoka kocomprendre te azoaompn ko gre oyo eza ya dimensio naye te gre oyo eza ya bato a mikoló yango wana tala ndenge bagenero na ye babalukeli ye abalukeli yeyaya babalukeli ye machesili machesili nazoyebisay mwana mboka awa mbalm nde yango ozamona mikoló tozolala te tosensibilize batoparce tere kutu eza dea beya balise ntango le dedi akokita akokuta deja basolo oyo pourça esesili nango deja basokoi emataki baya sokoi emataki d wana siko na minit oyo kutu téléfone yango ezo sone yango ezosone déja ezosone déjà ndenge awa deja na minite o gomona ndenge baotinelanga deja banyangalakato wana batikali deja sikoyo bangré naturel na mabele na biso c'est sa to récupére déja mboka comprendre sashn tolinga omoni ebel asali ndenge nini achange ssee atiki bakota bakibumba baruchuru atiyangoe naye nyonsooezalaki na bunagana e, ezalaki na rouchuru na, na kianja nyonso atindi yango kotoyo kotemwisak kuna bango tusiko bakomi cocent kuna lor kundoyo batindaki aya kocordoe bae o wanasai aomi naorte abunaa po aiae na oganda azokoka azo azo, azo azo. ko e e e te parceke frappe oyo ndenge 123 azozwa na ye biso mwana mboka ya kokamwa lor kundaamwe lr kunde a basdach kaga mas atini ye kotoyo ayakocoordone gerre siko gere dimensio ya guere elekeli ye ya akanisaki ndenge abandaekosaka na bapouvir oyo eleka nde susu akoya kokuta même context tetete kongomani asakomi eveille kongomani azobunda ata na nzeta pamba nalibanga azobunda nango u alibere mboka na ye c'esa mesiele journaliste bango bakontinue kaka na kosala oyo bamesana kosala mais ce fois ci bokoka te parcque miso ya nzambe bolingo ya nzambe eza vis-vis mikolo na congo nzambe asa moni kongole aza vraimet concentre mpo na mboka na ye kongole alingi mboka na ye e, e surtout kongole alingi mokonzi na ye fachi beton alor avizvis na missio oyo aza nango mpo na mboka nde no ozomona kongolei nyonso aza nsima ya mokonzi ya mboka parcke mokonzi ya mboka aza na visio ya kotika sikoyo peple na ye ezala kimia makambo ya bitumba esila makambo ntango bitumba ekosila okomona ndenge nini ning, kongole akozala al'aise kongole akozala esusu traumatise te baaventure oyo ya kagame nde etindi lelo kongole akoma ndenge akomi euh, o moma o tango tozalaka na biso kala kongole ya banda oy ozala respectue partout nde visio wana mokonzi ya mboka azolinga azongisa pa bakongolai alo ozomona malgre kagama azosala wana visvis -vi na baimperialiste biloko nyonso oyo baolinga komemela biso na mboka na biso bokokango te nzambe alikolo aoconfondre bango nzambe a likolo azotindika bango toujor naéhec a na ha na he a hec tala ndenge nini politike y afrike ezokende na koshape baimprialiste wana kaka kote kuna nde tozokende tina ndenge nini bakoya koserendre kompte ke nono biso bato tomibengaka toza bapwissa ifo totya kima tala sikoyo politike oyo toningi tomema na kati y afrika lelo oyo ebalukeli biso biloko nyonso wana anala enkore plusloe lelo oyo la communauté internationale basi bazangi soki bastatue badose ya mboka nini tala ukraine tala israele tala sudan dala nenga nini kotope na congo bazangi soki basala nini vis-à-vis d'la politique na bango ya hypocrisie bazangi soki batia kimya wapi bazangi soki ba intervenir wapi tala conséquence ya politique ya hypocrisie lelo e communauté internationale ezangi soki la nini et, et vraiment exact totalement en bandade omundi ba conséquence nyo soana et de communauté internationale et comme un

les nouveaux monnaies congolais ont mis bûndela, butuna, moy à récupérer mon canaie pourvu que afin d'acquérir, soit que toucher les sous l'espoir. et pas y avoir d'engouement mis sur un En tout cas, tout ce qu'on zoaka, qu'il il est temps maintenant y'a congolais de récupérer mon canaie, à se prendre en charge, n'importe quel mouvement, zamboka, chaque jour. Les congolais sont capables maintenant de se prendre en charge, de prendre leur destin en main. C'est le temps maintenant y'a congolais. azwa sikoyo mboka na ye na mabokwa na ye amona ndenge nini akodirige parceke vis-avis na baimpérialiste oyo politique oyo baolinga komemela so, biso ya kokabola biso ya kokata bamboka na biso wana tokokonjigue lisusu ansemble te na bango yango wana ozomona shaque jour eshecesheke na communauté internationale parcee politico bayaki yakina ngo ezosal na ngo eloko mo te alors et ile kele bango jusqu'à niveau ke basunoli basundoli à faire à monde basundoli to au monde Ukraine au monde Israël à Soudan lelo Congo na Rwanda bazangisoki basala ningeni c'est ça messieurs les journalistes vis-à-vis na aventure yo communauté internationale ezosal yango to zolo bakaka chaque jour que Congolais, il est temps maintenant yako se prendre en charge vis-à-vis nabaventure. Ozomo nalelo États-Unis, et yo mo konza mboka lobaka système 1 50 50 ndekakawana. Lelo États-Unis yo que ne na ko Nenge ba pesa ki chance ayako coopérer nabiso système à 50 50 o Volka, mo konza mboka lobaka. Bango kwando kanisake voilà mo konza zo tapé Or mo yé ye Aza, Mutoyo aprona toujours dans la vérité. Soko yeko ko ko na ye, zala Sincère, mais soko yé na système hypocrisie, wana boko yoka yete. Lolo états-unien e komina difficulté, yakoya li souko opere na Congo, vis-à-vis na -vis vision mo Moka. C'est ça, messieurs les journalistes. Mo konzamoka za wana. Soko yeko ko opere na ye, nanenge sengel 50-50, wana toko yoka

ce so qui sa a salaki en robot s'en engage que lui, térmoine à Bampiak, et Zerba Katumbi, et Zerba mukwege. et Zabamoukwege. C'est ça? Eh. Oui, oui. Et Salini. De bon à ça, de bon à Yemi. Oaneza, c'est le contexte naïo, Yaya. Et ça, c'est le contexte naïo. Ah, voilà. Voilà, guerre Zana, est-ce que Za, guerre ya a wana. Y'a Yabim péraliste, ba français et consorts. On a suivi artistes, Oui oui. Kofi, Kofi. Bah C'est ça. Euh, hier, je suis vu une très, très belle chanson de, oui, de euh, a, Non, non Fabrega, Oui, même des Jibem piano. Il il a, il a oui aussi, oui. Oui, qui l'autre là, mais il a, il a fait quelque chose pour uh, Fachi aussi. Bon, il y a ça là qui na été, ça na contexte Mususu. Petit sans idéologie pour campagne de Félix chante omoni okay, omoni mpona koyembela mokonzi ya moko ifo mpe kotala mpe niveau ya artiste ntan mosusu azali na liste te yeah, nous sommes bokup invités meyer, mais la distinction ce difere la, la différencea se montre et-être fa fa fali azali na programe mosusu na ba bafere wanabazalina progae ea esti ya kobude te yaya eza n qestio ya programe fali mikolo aza lextérieur

n'a pas programme, n'a pas C'est ça. Mesdames et messieurs, oui, oui. c'est de cet entretien, le numéro de téléphone. Oui, merci beaucoup, messieurs les journalistes. Nous sommes ici, plus 243, code Amboka, 994-28-60-67. Plus 243-81-36-50-364.